congodialogue.com. congodialogue.com. Très heureux à vous, chers internautes. Surtout, merci de votre fidélité à cette émission de C'est Grave. Une conception de votre humble serviteur, Kagrave Songanzila, le number one. Je suis là sur terrain en train de travailler. Qui aujourd'hui, j'ai le réel plaisir de recevoir l'un de mes confrères. Et lui, c'est Willy Kayembe. Donc, je vous signale très bien que depuis que cette année a débuté, donc c'est mon première mission. Et pour moi, c'est pourquoi j'ai choisi Willy Kayembe, qui je dis mes meilleurs vœux, Willy. Merci pareillement mon frère. Donc bonne année. Nabande retour de partout. C'est vrai, tu m'as pris à pied levé, mais je n'ai pas le choix. Tout ça, Moussala ou le roi Abasoda. Voilà, on est là. Donc ça va. En tout cas, merci, ça plaisir à trop, surtout qu'aux Alanayo, n'a qu'à rappeler Nabandeko Bazouta Labiso qui est le premier numéro. Il y a émission Nabino dossier grave. Et surtout, grand merci Naya Willy Moucheni. Grand merci à Madame Francine Gembe, Oyo Azo Sala Poke, Makambo et Sali Maboending et Zuzala Zalanango. Pourquoi pas Nabatutu Oyo Bazali à travers le monde entier. Et surtout qu'émission Oyo Zali dédiée à président Jules Massoana Fondation Jules Massoa Mobimanabi qui est Bazota Rabiso, Peba Soutien Rabiso. Willy Kayembe, ceux qui te causent un peu manqué parce que année 2016 ici, tu continues en 2017. Ceux qui te l'obito à la côté bilan. Pour na musala ya Willy Kayembe pour le Belarandoule à défendre Randoule bilan et cause à la positif to ezali négatif. Non, ça va, côté na ça va. Moi déjà ezara moi passe mutuye moko à ça la bilan hein, côté négatif na yé moko ya moi passe. Ils ont le droit docteur à se soigner moko ya moi passe au monde à recourir à l'hôpital à un docteur musu soit soigné. Donc de mon côté, je pense que pour ne parler que de moi, on s'est battu, quel que soit le temps, les circonstances, problème, le haut et le bas, presque c'est la vie. Hein. Pour Nanga, ça va. Ça va, parce que je ne suis pas mort, je suis encore vivant. Tant que je ne suis pas mort, avec toutes les épreuves qu'il faut, je suis vivant, donc ça va. Côté Aboulou, ça va. Maintenant, côté Ndoulé, tout ça, l'analyse, en 2016, on dirait que la musique Nabiso est mati, les sous, surtout Kiti, les sous. Bon, Biso dans la Katia Boulon, ce que le Kita, je pense que ça sera faux. Parce que ce qui est Kiti, donc Biso tout ça a sauté. Moi, Koko Sotodui, Ezara Namakamwa le 19. Moni, c'est presque belé, qui sauté. Mon émission Sarah Moussala pour na tuyamba artiste musicien. Ce musicien zate au monique au Banarobalukaka tu vas commencer à tourner en rond. C'est vrai. Nga est affecté nga penamingité mais il dérangeait biso moi mingi. Droit ba mise belé ba laité, miso bazaki na ba programme libanda, miso ba kendo fêter na ba famille, miso pe ba kimaki na bango. Mais je pense que moi problème ka yango na côté kuna. Il faut dire aussi que te perdre Marie Missamou, te perdre Sœur Marie, avec qui pena mon totaro soigné qui toko, avec qui moutunangai. Ceux qui y en a pas quatre sous n'indimité que soza mon tobo ben lelo bo sala ongana to sala. Nous avons perdu aussi Papa Wemba qui était l'un des conseillers qui m'a beaucoup aidé. N'a côté conseil hein, parce que moi j'aime beaucoup plus Kovana Mikolo pour Nazwaka. Moi, Willy Moucheni, c'est vraiment. Donc, Binobo, Tamsobo Zoré, Messen, pour Nangaza, grand frère Nanga. Donc, approuvant Razawana, pour Ndakunanga Ebi, Ebi Kolera Kitinangai. Et puis, en cas de problème, je l'appelle pour lui expliquer écoute, mon vieux, j'ai tel. Après, c'est un conseil, bon, dégageant au bout et tout ça là-bas. Jules Mansour, n'en parlons pas. Mon Jules Mansour, l'air à Yakawa. Toujours Penatan sur la Ming parce qu'il a été chez moi, il a mangé chez moi 2 fois. Donc merci beaucoup à Jules Mansour la Fondation Naé, aidé Naé par rapport à la Fondation Naé, Aïbsaki Naé, le quoi Aza Monto, Aza jeune et puis à ses Batara. Donc Naé au PC moi aidé Nanga quoi. Donc voilà quoi. Donc pour Nangaï, on a encore sauté, ça va. Donc, ça va. Côté négatif, car on a émission.
D'accord, ça nous fait du bien de comprendre Willy Kaembe, le président de vrai, Azana Biso Awa, et n'a pas ça va trop na trésorier Nabiso. Bon, Nabomina. Faut aller ngati batangata comme on a été. Donc merci beaucoup Naé parce qu'à Zapé Nabiso n'a pas assisté Biso, hein, trésorier Nabiso Bitankuma, Azana Biso Awa. Donc Gelor Bitankuma Azana Biso. Garage Naé. Ah, na garage Naé. Ça dit ndé sigama solo toujours ndé ba yo bongisela nga pe voiture. Ndé ba business tandami ba bongisela pe mo ba bus Naé. Ana agence Naé, ana société na transport. Donc, biso ba jeune boy, moni biso to ba vrai zapambate. Les vrais ce sont des gens qui ont compris. Aux jeunes, biso do na ba trentaine, na to komina ba 40 te nante. Ba trentaine wana to ça l'effort, so moi bis moko mi balé au gangate, aux zolo ba mingiti. On se comprendre. Pour na rola ki sa que aux responsables, faut pas mona que foyer na yo ezali, aux papa ya bana, aux en adresse, aux en ndaku, ya te gola la en tel. C'est vrai, tu peux te faire plaisir, ok, bois de ce mois champagne, momi balé, on fait ça. Mais on a ce champagne, pena mingete, whisky kaka. Donc, so il y a sali en kaka, n'engwana mouké na talimba moko. Ah, côté qu'on a, il faut sous la règle. Donc, les vrais d'abord, au départ, ce sont des responsables, des gens qui pensent à l'avenir. Parce que biso, n'a pas vrai, tu engages à la jeune. Neti Willy Moucheni ana ba entreprise mususu ta mususu a permettre que na loba na télévision mais na otanga ba komo na ngote biso pe to kotsa bato na biso kuna ba vrai to apena bateau to eda na cadre ba vrai azui pe boulot azo sala pe moi 100 francs pe kotaka do yango to benga ngo vrai c'est un état d'esprit déjà ne pas être complexé jeune mais faut lukambung il faut lugalar il faut être responsable dès les bas âges et permettre yo lobby aux amandianté au kanga bato bandokité ne bato miso bakoma lelo donc ya moi roi yé po ba beta liso na il faut atambola na moi bato mo boy parce que genre bato ngo po atamona bango atamona bango non ndeni po ba massa na été bato siège na été tamso bimina mukala après mukala komi do tu vois biso to ba vrai. En tout cas, merci pour notre explication. D'ailleurs, nous avons anticipé déjà question d'angaï, mais oui, nous avons tout nongo, mais oui, quand même, nous avons tani boezara poto solo là, oh, ma solo les appels solo parce que bateau peut baser belé, bateau balukara ko solo na yo, en dehors émission d'engue mokozo présenté, mais bateau monsieur balingara pena que oui quand même pas vendre bazo tout na moi ba question. Je crois que parmi ba question na tout nango, ngam moko tango lobby, awa makambu n'engue ba boîte te banini te, je suis surpris. On dirait que les gens qui ont été bien trop. Si vous avez bien trop. On a été pour adresse quand même. Et puis, les enfants me voient le matin. Oh, Willy Kaimba Botate, Willy Kaimba Balate, oh, Willy Kaimba Zan adresse, oh, Willy Kaimba, Willy Kaimba. Non, c'est faux, Ndéonangaï. Et ça, Babilobé Lara Mokili. Ndenge bafinga biso eza nango rien baboraka libanga na mbomo était là c'est pas un problème mais toi tu es avec moi bamonaka moto yango pe azoba na moto yango ya irresponsable na ba acte mike moi omoni ke pona ko linga te ko vexer bato misusu yo so monanga na vandi bon na ebité ta misusu te ke omona te nga na genre te ke non na vandi na lakisa moto voiture na ngai de 1 nalakisa moto ndako na nga nasaka émission moko na ndako na nga babeta na YouTube baomona na Ingrid Kabongo c'est tout et puis kala tout sango kala ça va 2-3 ans d'ailleurs azobeta mo émission moko na bato chez bango na palais baomona que na place nga alala nalakisa tina mbeto na nga bakota baomona donc ça n'a rien à voir na place en lala tokenda na biso boîte bar neti a place to vendre. Bon, c'est la voiture na coin. Bon, on a revendé. On a vendu na kati moto. Pour balobate que non, na vend na bar. Non, ça n'a pas de sens. J'ai aussi une vie. Les gens doivent comprendre. Je suis désolé pour les gens qui disent ça. J'ai des enfants aussi. Nana bana, nena boy, nana bana, oyo baby ke vient na biso. Yé wana père na biso. Donc ça n'a rien à voir. C'est faux et archi faux. Na ba information ba ozwaki. Na regretté qu'on vérifie mais
Ça n'a rien à voir na vie na ngai. Moi, je suis pas dans ce que eux ont dit là. Merci beaucoup. Donc, en tout cas, répondre avec précision, ça me fait du bien. Merci surtout à meilleure vena Clara de Bruxelles, à Zota Labiso. Pourquoi pas Pena Ndeko Oyo, Nazo Benga Mikolo, l'homme sir, Pierrot Ngombo, El Picasso. Na peso ba merci à trop na onyo so ça pour Nabiso. Willy Kaembe, na parcours na yo. Est-ce qu'il y a deux actes au lelo yo moko regretaka? Makambo sala kala au lelo okoki kozongela ngote? Pensate. Parce que naebi que na parfait te. Nana ba défaut na ngai ndenge pe baloba que nul n'est parfait. Mais je fais un effort pour na kosala au moins eloko naebi que ça dans la loyauté. Eza na nzela même nzambe na nga na sambelaka amona que nazo respecter bato. Nazo linga batu, nazo aider batu, nazo sala eloko ya senga na sala. Ozomona, mais je ne pense pas que qu'on regretter onga na sala. Je ne pense pas. Ata oya mabe, oya komelanga ba diminuanga, ba ridiculiser ngato, ça fait partie de la vie. Parce que tu sais, moi je prends toujours les choses du bon côté. Ata so muta salinga mabe, na seka kaka na sepela kaka. Po so ozui du mauvais côté, au bébana batebele. Tu sais, quand tu aides beaucoup de gens et que peu sont ceux qui sont reconnaissants, dès qu'on comprend on comprenait que la vie est faite de l'ingratitude. On n'attend pas toujours à ce que Mouta remercie. Mouta tanga comme on a pas le bac non Mouto buena buena buena. Ngai, je prends les choses toujours du bon côté. Voilà, comme je le disais, que Willy Kaembe est de notre toujours mekakosolo la bino moko bozo ka ndenge azali ko s'expliquer et oyo ça la peine bien. Je crois que ils a plaisir à trop ya kozala rapé Nathan ya ko kutana rapé na baninga pe mususu parce que j'ai comme impression na mboka na biso toyaka ko apprécier batu kaka soki bato ici ba keindo komi omoni Willy Kaembe wana bando ça l'émission bien asalaka boya donc alors il est avec nous. Je crois qu'il va répondre na ba question na bino tuninga ezaki bon ndeko nanga question moko na linga ina tuna na musala na biso kaka ndenge tozo sala ngo boye. Il est vrai que za na bato musupe bazo bonga na ndenge ya molili on est photo na bango Tata nali solo penengo kape bato musupe bazo beta ke ya wana to vie wana to leki wana abonga na ndenge ya molili oyoka nante nga okamote nano oyoka te on a oyoka. Même par intuition, au raisonnable, il y a mon côté na réflexion na yomoko. Peut-être que c'est trop dur. Vous forcez à expliquer que na yoka ce pendene. Non. Na noté. Ce bazar va bon sous ma casse. Ce bana noté. Donc ça va quoi. Nga non na yoka te. Tout qui c'est à mutu pena solo solo za boulot. Qui c'est à mutu pena solo solo ya boulot. Nga ça publicité te. Yo soka nganga mo aleki na TV sa publicité. Mais tinga na yoka balobi ke Willy Kaembe bonga na kisi. Ya na mutema mabe ya mbaka batuta sulisa batuta za rogé alinga te ko yipsa batu place azalité ceux qui ata vandi quelque part akobenga mutute mutaya. Na yoka batu balo babongo menga na yo tozali. Mais non, c'est pas grave hein. Ya mamwa vie on a yipsa que liboso babwaka ka libanga na mbomo etela. Ngana ebiso qui c'est liboso zana no discipline na mutu yemo. Est-ce que bien battu monsieur va sambela atikala jamais au sambela ndenge yo ke na église chaque dimanche aibe église mais ça la bien elle va bien tam son tam malam ko le gayo mto ke na église battu monsieur ba barate même bateau bino bomona roi ba sambela minyo wana la plupart ce sont des païens mais qui se font appeler chrétiens bazamba bible bo bible la c'est que mto chrétien yo pour aussi ma bible. Tu as bon à part aussi ma Bible. Quand on a une Bible, ce n'est pas synonyme d'être chrétien ou de respecter les commandements de Dieu. Là, c'est permis un bateau sincère ou loyal. Que bateau yo, il faut pas être hypocrite pour pas côté là. Non, Dieu est juste. Nasuko mona ba frère belé ba ko sabino melara diamba ba melara masanga balinga basa batu ba marié. Basi abatu pena oyo pena ke moi soyo moi sa moto mo permettre obimanaye pose loka viso kenda poto
abeti au concert pour appuyer au somba mutuka nos frères en Christ. C'est mauvais quoi. C'est vraiment mauvais. Donc non. Noko Zoa Moussa na lwa tata na maman. O koma na balar na yo rouler ba car ningo lingi. O somba no ba parler ningo lingi. Mutema malamu ezali, mais mabe ezali. Donc c'est à toi-même de savoir ce que tu fais quoi. Par là, je dirais, ou je donnerais raison à ceux qui disent que la vie c'est un choix. Mais yo mo songo bonga na. Ko bonga trop facile. La patience paye. La sérieuxité paye. Ngana fa na patron oyo alaksanga facilité te hein. Attache to bimi to ke boîte to zongi 6h du matin, mais na 8h. Abenyo poisson ndeni okebulole ani. Kaka yo na mutu memaki. Ouais, kaka mutu memenga et puis on a c'est to zonga fâché. C'est pour me dire et me montrer que l'homme d'être discipliné, même dans l'ambiance il y a une discipline. Même dans la ambiance disciplinée. En tout cas, c'est un plaisir, surtout tant que Moutupena a Zali ko s'exprimer boye et on a repris sa bambote nanga trop na mère Mado Kitoko na bikazota la biso na bosanité bijou Mobunga hein donc bijou belé za garçon suisse na bosanité à Dios Boulantulu batutu o balinga biso pour comprendre ndenge nini muto bino bolinga mingi. Je sais pas des vidéos où il ka mbeyo tozo solo là ma solo pena je sais pena bien. Alors Willy Kaembe, est-ce que les lots qui Willy Kaembe a un bon terme na ba confrère na union surtout to ba concert na union surtout? Moi je suis bien avec ceux qui sont bien avec moi. Et combien de que batum soupe komi ke boyokante? Non, c'est difficile. Nakota un peu na babilo mususu ya ba embûche quoi. Que moni mutu moi ina yo pour rien. Bokutana te bosolola te. Bozape wa masate. Aina. Ouais, oyo kaka na masolo muso mona on a comportement. Bona milia bato boye alingi na yo te. Bato bongo ça va on no se retirer. Apparemment pe on dit lo bagate. Ouais na loba mingi te. Par contre, uzanga maloba ko loba to yo mo kaka osala ki yo neti so komi o lobi kete na lobisa bango. Non. Anenga mabete, on parle quand il y a des choses à dire. Non, ça n'a pas de sens. Entre nous, il y a ayo ki bazobeta sona Willy Kaembe wana vraiment bona abandina nko finga yo critiquer yo yekuto ala rabo azobosa na kena kaka nazo finga wana bato misusu pe ba rapporteur bazanga te comme nde baloba na français les murs ont des oreilles moto moko ayebiso mais yo na tel bozane non c'est juste un ami. Bonjour. Vraiment, pour tout à l'heure, oui, ok, d'accord, pas de problème. Maintenant, tu sais déjà comment te comporter vis-à-vis de Mouton. C'est ça que moi je fais. C'est comme je t'ai dit, il ne faut toujours pas attendre les éloges, les fleurs. Moi, bien non. Navi, il y a tout. Navi, et puis pour nous aller bien, pour nous réussir dans la vie, il faut que Baboua qui l'homme banga. Maintenant, n'est-ce pas salité que l'ongoli bilamba obimina mwasi ya mutu obike mwasi ya mutu o abala na ye o profiter na mbongo na ye eza bien te olingi oboma mutu pose mbongo na ye mabe mobali pe omiseli mwasi mobali mso amatela yo soki yo osambelaka bisika o bayebisa ko eza malamu yo mondo ebi nsambe na onde okumbela o soki yo osambela bisika o bayebisa ko no eza mabe pona ebele bayebi ke na Bible sodomie epekisama yo motalika na Bible ba coraniste pe ba yebike pana biso oboye ezaboye tout soki yo sala la religion oyo croyance na yo etinda yo sama mwana tu sais dans la vie il faut laisser les gens être libres mais na nenga bo moto boye to yebike mwasi asalama poaza na mobali pasa ma poaza na mwasi na yebi place ongo koma wana lokwa biso boye to lata kaka bilongi ya bato fo bokela mabanga. Je dis, c'est pas un problème. L'essentiel est que les gens aujourd'hui, bazo boy ke lo mabanga te. Pona nous, obiga noza bo so tambolika na infinitif na nzela. Ovandika na Grand Hôtel pendant 2 mois.
yo pokote na ba copine oyo ovandi pe boke boîte osombi champagne moko mibale misato baba na kotonga yo. Parce que les gens pensent que c'est facile. Il n'y a rien de facile dans ce monde. Biso peler to vandara to raisonner un jour na osa ndengeni ebona bona bona boy. Ezai pe ka ndengwana. Otala heureusement nga na loba mabe ya bato teke na vandi boy na bana kotonga hotel mutu yeko tasaka boy. Nga loba o nga na monaka. Oyo monite taliote. O nga na monite talinga te. Ya neti yo to na masolo ya hotel il faut bobo na boy. O nga na mona ndi na expliquer que non c'est bon. Oya mabe ata soki na mona yango te na koloba te keza mabe mabe et puis nazo peso secret moko mabe komaka mabe l'air moto ebiki na osalelo mabe même moto muta mabe tango pona yo mona ke muta mabe na ye wana ndaza bien donc même liboso nzambe na asali sumu te il faut azwa temps ba expliquer que non eloko ozo sala wana ya mabe acha bina mutu ne que non. Je suis conscient que ce que je fais, c'est pas bien, c'est mauvais. À celle là. Oui, c'est très important. Maintenant, peut-être mais il est un peu de côté. Il est un peu de côté na batu azana facilité que batu ba zoyer pour ba meka ko expliquer que ndeko songanzila voilà le ça les amabe. Maintenant il est batu ici ba remarquer mais il y a remarqué te. Maintenant qu'est-ce que les gens peuvent faire pour na peut-être na poussa na pembe na ndeko na na que te ndeko ili eloko ça dans les amabe. Bo lelo yo benga elelo. Benga yo benga ra so ilobi lelo tokutani. Tokutani to ça boulot après boulot to rova na pe to meli moi bière to rova na pe to meli moi mai. Il faut expliquer ngape. Non de on ngai na expressé pe boulot na yo tout comme na sepera na ngote tala route boue tout ça est-ce que ça le oko ça le forte. Et logo ça la pas c'est ça tant ozo pesa mutu toli na miso bato. Tant ozo pesa mutu conseil na miso bato. Yeba que même le plus petit aime bien qu'on le respecte parce que le respect est réciproque. Mutu tango aza mwana muke yo zo eka lokwa mwana muke na miso bato yo vraiment osobe na mbeto lobi mbeto ngo bimisango te. Na miso bato ko répondre na epeke no ya pe masuba na ngai. Tika mbeto ngo vanda ga ndengwana. Comprendre? Soko bende na peme petit yo vande pena obike usuba ke pena kolongola muso na te aya ya pena solo vraiment na obimisango. Toli ba pesa ngo na pétegnon surtout na moi douceur na moi maele na ndenge ya discrétion. Ah, Willy Kayembelelo na habité, on dirait ba makambo pena et opesa nga toujours ka posa ya keto tous les cas. Bon alors pour na to ye bandingi na aussi ça. Est-ce que ebi ndeko moko ba bengi na kombo trésor T9 Chichi. Ba kombo ebele. Ah, Chichi T19. Trésor. Oui, aza soutena mokili auchoti kabiso. Son âme. Na fongola WhatsApp na nga ka mingi te na moni bato ba na profil. Ngabi onini susu anniversaire na ye oh nzoka nda kufi na bengi DJ Ricel po mutu liboso monaki na bi ya likam nini yango bo ote akufi na o comprendre te banini après o rappeler nga l'air mo balobi o bachela ke poison. Bref, Chichi la suna bisote. Comment tu l'as connu? Donc malheureusement akufi falo tu na Chichi mutu liboso simbisa micro aloba na radio zaki ngai chaîne ya liboso sala na vie na ki Congo Web FM ngai naki mwana mobali ya mibale na chaîne wana après Yannick Peters to vanda boye Shabani abi to recruter batou pour to matcha mo ba niveau ba émission banini ndenge to vanda wana T19 aya les raillés gabi mais jeune homme tu parles bien abi na ouais Nami yo ki na kati ne mwandambo po ngana na voile ya ki na mwa voile mwa pete na epse ke no osa no awa Shabani atuninga ah mais je nango ndene yo ki ndene abi ah c'est bon kutu Lexus légal mutatindi abi ah OK d'accord après Lexus abenye sous oh mais mutango combien na on dirait boyambi ete abi oh mais William singa mutu mwa zalia wana siko sona obetelo ya 2006 10 ans 11 ans on comprend. C'est comme ça que ndeko na nga wana aya na ebisa bito bano sala awa Shabani ebisa mais petit yango yete na ebisa bibo vie tozo ya zolo ba bien alo bano lisusu azongi susu na benge ya rabo loba susu ayoka bi azolo ba bien nde bazo wana après susu
toki na chaîne massa na ngamo bo Shadow Kuba ezalika na internet na zo suwana to mosana omoni biso to agent que non so sali mutu eloko lobaka tamsumba liboso batu bayoka na bibo epo na T19 mais batu tamso ebite ke ngana yetu yebani donc na edaye ça mambo vie azo boulot na avant kufa comme une MC qui en Afrique du Sud après Afrique du Sud ya wa bunana ngane et puis voilà liwana et la question to interpeller telo te ponga na satanda kufa chaque jour mutu aliboso nga na mokila mona sali projet akufa ouais projet te je m'attends à mourir chaque jour de la vie parce que c'est Dieu qui maintient l'avenir de l'homme et le dernier mot sur le souffle de l'homme. Narobi ma peine à coin awa. Na oswara na boy grand carmo ekoti boy tout biso. To kufina biso. Donc liwa est normal. Bato ba mona ngote le roi se pende nini wana. Ata so mutu moko ta so etaka kufa. Ndeza bata mutu so bela ndenge nini omona boy po ami boma abikaka. Donc c'est vrai, moi ce n'est pas une surprise pour moi. J'attends que je vais mourir tous les jours parce que biso to est ngomingi po to ke na okumisa nkolo kuna likolo. Il kaembe yozo ndimo kendo okumisa nkolo tandis que bato ba traiter ko za pa do na ezo lekelanga. Bon, to koti 2017. Maloba nini bato balingako parce que bato baze belé balingako. Maloba nini ko yebisa bango na minute yo bato bazo talo partout dans le monde entier. Merci beaucoup pour na oyebisi ngai. Dans le banon boy ba to ba traiter biso ba païen apparaît des mesures ya roye ba chrétien na païen la wate donc pour ngana zo ebisa yo ngana yebi oyo ba yemba mingi na ba te ya mingi o bango basala ka kutu na nzimite ke ba païen pe basala ngo ya kozoka basi ya batu ya uyiba ka batu mbongo ya ko escroquer ka batu mbongo na ya kokosa ka batu ni lobankolo beaucoup misango cop commerce mais rendez-vous ya moko kuna lola to kota na kuna sikona ina loba boende ona ngai message ya koloba na bande na biso ezaka espoir toi ba jeune toi na besoin mboka na biso ezala bien ba jeune bazwa boulot ba jeune bazala vrai espoir ya lobby mwende balobaka la jeunesse c'est l'avenir de demain est très important ndenge pena oloba siko awa boye toi na besoin ba jeune ba boulot ezala jeune assisi classe abandi penchik assisi PO abandi nchik et plutôt assisi classe abandi ko sala moi musala mo boye monane c'est ça notre souhait quand même professeur oyo encadra ministre encadra ka député avant koma wana yep azora mbonga bien biso na kala to banga ba professeur na biso sokozo kenda pa na ebo a biso ketikele sac pa na ebo ozo tala ndako ne o kitoko lobi non ce professeur il vit bien professeur aoya musala na voiture na primaire s'il vous plaît une école primaire oya na voiture ba maître to bien ba monsieur monsieur nous omona donc voilà quoi toi na posa à venir à lobby soyez aussi responsable et les autres biso eza ba querelle jalousie motema mabe ndenge ba jeune baza ba irresponsable tant bazo mono déjà na ba langage moko boye immature bazo mona que muto okopie bato akumba bango boye eza problème c'est pas bien yoza mukonzi kofinga basi ya bato kofinga baninga sokutena mutu na nzela boye che mutu ka pembeni poka na mwa mbutaya ja muke lokwa yo kote mateo kitso bandi kofinga yo la bêtise c'est pas bien tous à la bato moko civilisé mboka na biso ekenda liboso malembe indépendance ya na mukolo mote eza processus ezora temps ndenge pe liberté bana Israël po ba komati na Israël ezwa temps ozomona Égypte kanga bango bambula na bambula heureusement na kala ba vivre batin ebele ba 100 ans ba 200 ans banine heureusement mais ils ont processus ces temps donc elonga kolobaka ngwana 2017 bonne année et nakoloba toutes les très bonnes choses hein. Bonne fête à tous les fans de l'émission HD Lengi po balinga musalonga salara donc nzamba sunga bango bazana bon moyi balingisa pe batu musalonga na osala
pour mutu mususu ina à l'occasion de l'autre. Pourquoi moi si na lobi que non c'est pas un garçon de poser la question ndenge bona yo le tamuso boulé que le soleil zawanate. Toi pe ba responsable toi bateau toi pe na ba objectif na biso ya bien. Biso toi ba vrai to ligne bozo baté to ligne gauche droite toi dans le normal. Merci beaucoup Willy Kambesiko et le belio lobby nangalelo. Na bengo nani yo moko mi pesa na bengo pasteur, évangéliste, acteur politique, analyste, tout na bengo. Bien Willy Kambesiko. Président des vrais. Biso toi na bosolo. On est dans les vrais. Merci beaucoup à Gelor Bitankouma, hein, mutu pena zaki na biso assister. Biso me ba dédication ndio pesite kaka ba kombo. Non, bah dédication à Bandé, on a battu belé. Bon, on a Pessimbote na Siméon Musindondo, très intelligent. On a Pessimbote na docteur Jeff Njadi, le tétadon de Dieu. Bah, tu n'as pas pena donc bah viens n'anga de mots passe à le mot de passe. Pessimbote, voilà bambote pour un remerciement pena année on a fait ça le PDG Gabi Chabani Record. Moni bisoto za coaching. Na Ma Francine donc maman na coach donc merci beaucoup et puis je remercie beaucoup tous les partenaires. Lui s'appelle Ricky Kabombi, c'est vraiment mon partenaire et ami. Ricky Kabombi, page claire. Merci beaucoup, bonne année à toi, bonne année à Gelor Bitankouma, le trésorier de vrai yemtamminga garage merci beaucoup. Ça ira bien. Donc merci encore une fois à tous ceux qui nous aiment beaucoup. Maman Béni. Na continue nanga. Ah donc na kendara. Donc bonne année et meilleurs vœux encore une fois de plus à mes amis. Tony Diasivi, merci encore une fois de plus à Ravi Kabasele, Dani Baramoto, je remercie encore une fois en passant Willy Moucheni, donc Yazako Zambiso, et on a changé comme beaucoup à minité. Soit dans Baksana ou Ezawana. Vite, banani vite, comment appelle? Donc vite, Willy Moucheni, Kodamboka, vite. Donc, je remercie Fondation, donc merci Maman Léonie en direct de la Belgique. Je remercie vraiment Jal Kikita, Jal Center. Donc Bazamoué Belé, c'est un beau sani. Et le but est que vous allez rater, vous allez peut-être qu'à moi attendez celle qui est à Bongo. En tout cas, c'était un plaisir. En tout cas, merci aussi à Nana Botepa et Crayon. Hein, les valables, Binotoun à Paris, Batutu Balingabiso, les cases cosmétiques, ça dit vous allez belé. La plaisir, nous sommes au Zongisa. Merci à trop na Raïs, merci d'être là. Et pourquoi pas à toute la grande équipe de www.congodialogue.com. Restez toujours en compagnie de ces sites parce que tout à l'heure ça nous allons pour Nabino. Donc ça vous joindre biso. Ceux qui m'accambo biso tout lobby awa et c'est pélicioté. En tout cas, comme la biso na vidéo, ou soit il y a un numéro qui est affiché là, Benga biso et que vous allez très bien. Je remercie tout le monde. Quant à moi, je vous dis au revoir. Je vous retrouve à très bientôt. congodialogue.com congodialogue.com